eloko moko te nde ezali occasion Amérique azwa responsabilité na ye en tant que moninga malamu ayeba ndenge nini akosolola na bakambi ya biso ya Congo pe ndenge nini akosolola na bakambi ya Rwanda azala clair apesa signal fort na ba Congolais nyonso ba comprendre que lokola MONUSCO alobi MONUSCO ezali ONU et reconnaître formellement participation ya Rwanda ndenge biso force sociale et politique de la nation tolobaka yango ni mikolo na mikolo awa communauté internationale et reconnaître yango tosepeli mingi pe tozosenga Amérique azwa ba disposition na ye pe aya pembeni kopesa maboko na forces armées na biso po ete ba force négative nyonso baza na mboka na biso bakoka kopima wana point ya mutuya koleka ya liboso mpona kimia ezonga na mboka na biso point ya mibale ezali etali oyo tobengi ba élection na mboka na biso oyebi ke ba élection esengami na mboka na biso processus mobimba ekoka kozala consensuel kasi banda tobandaki processus oyo kobanda na vote ya loi organique installation ya bureau ya CENI oyo eza en place na vote ya loi sur loi électorale nyonso esalemi na violation ya baloi violation ya constitution nde tozosenga na ndenge ya makasi te kasi ya malembe secrétaire d'état américain ntango akokutana na bakambi na biso bakoka kosolola mpona ke baconvaincre bango bacomprendre que consensus esengeli erenie ezala na kati ya processus mpo kimia ezala ntango baélection ekosalema mpe na kati ya baélection ezali na motuya problème mosusu kuna na kati ezali ya vote électronique vote électronique ezali oyo babengi yango virtuel et non matériel soki tosaleli vote wana ndenge batendance ezali kokende ekopesa ke soki contestation ezali moyen bakandidat bazala na bapreuve ya kopresente ekozala te mpo kuna preuve ezalaka te nde yango tozosenga ke eloko wana ekoka kozala elage même si eza na kati ya loi mais toza na bashwa misato na kati tosalela shwa lokola oyo tosalelaki na baélection eleki vote semi électronique en l'occurrence question ya misato ezali ya vente ya programme ya babloc pétrolier na biso tomoni déjà ndenge basakani na baminere ya mboka na biso toyebi te mbongo nyonso oyo bazwi ndenge nini bazogere mbongo ndenge nini bazogere minere bambongo oyo ya mike mike nyonso mboka ezokotia na disposition mpona kotonga mboka mpona kosalisa mboka bambongo wana eza koyibama eza kosalela makambo oyo esengeli te peuple aza kozwa lifuta na yango te sikoyo bazwa lisusu ba bloc pétrolier bateka yango lisusu bakogere yango ndenge nini balobi te d'abord babloc yango eza wapi exactement eza constitué ndenge nini ata étude moko approprié esalemi te nde tozosenga assistance ya bandeko état ami ya baamérique mpona ke baconvaincre gouvernement na biso mpona kosursoir processus wana ya vente ya toboyi te ke toteka baminere na biso to nini kasi koteka esengaka ete population ezwa nini récompense na yango bakoka kovivre na yango mais awa tozomona biloko nyonso ezosalema ezali poignée moke ya bato oyo bazokoma extrêmement riche et de manière très ridicule alors que population ezokoma de plus en plus pauvre yango tozosenga ke babongisa nanu makambo yango gestion ya kosalema ndenge nini étude nini esalemi barendre yango public mutu nyonso ayebi valeur ya biloko na biso yambo te batia yango na vente ya misato ezali ke ya suka ya mine ezali question ya justice toyebi ndenge nini justice ekomi instrumentalisé na mboka na biso baza kosala lokola ke mutu nyonso azala kaka na opinion moko soki obeteli pouvoir en place maboko oza mutu malamu soki olobi bato nyonso baza contre le pouvoir te soki mutu alobi eloko moko ezotambola te elakisi te ke aza contre le pouvoir mais awa ekomi soki mutu alobi eloko oyo ezokende neti na pouvoir te bakomi kolanda ye na justice bakangi ye na ndenge moko oyo esengeli te ya mibale bato mosusu oyo balingi bazala bakandidat na baélection tozomona batentative ya koekarte bango na justice oyo eza instrumentalisé na assemblée nationale mpe ezali instrumentalisé ezali lisusu au service ya nation ya peuple te ezali au service ya mabumu ya bato oyo bazali kuna alors tozosenga ete
justice na biso et comme équitable et ya solo au service de la nation. Voilà oyo et constituer substance et un mémorandum oyo des forces sociales et politiques de la nation bakokende kotika kuna na kimia nyonso na malembe nyonso ndenge ya discipline ya bana Congo kuna epai ya secrétaire d'État ya gouvernement américain à travers ambassade na bango oyo ezali awa lobi déjà à partir ya 9h biso banso tokozala kuna na discipline nyonso biso nyonso tokozala na ba drapeau ya mboka na maboko to ba elamba ya pembe kasi ba signe distinctif ya ba parti to sengi que ezala te démarche ezali citoyenne pona que mutu nyonso a se retrouver na kati ya démarche oyo ezali pona batu bazwa par intérêt na yango individuellement te mais pour kimia ekota na mboka na biso ba élection oyo garantisaka kimia esalema na ndenge oyo esengeli justice na biso etambola malamu économie na biso ezala géré na ndenge elongo bani oyo nde maloba ya force sociale et politique de la nation ndenge moninga na ngai ya KCC Jean Bosco awuti koloba yango na français mpe ngai Jeff Pambi ya Bilako na wuti ko compléter ye na monoko na biso ya lingala na tondi bino botondo.